Congo Kinshasa mbote boza tellement ebele ya kolanda magazine d'actualité solo la plus yangonde bo préféré ya mokola lelo bandi avec impact P idéologie mbote nebino. Nommé le 15 février 2021, chef du gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde, Premier ministre, a déposé une lettre de démission naye mokola lobby et pas chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Bozova détail. Je voudrais d'abord ici mentionner qu'il avait plu à son Excellence Monsieur le Président de la République le 15 février 2021, par ordonnance présidentielle, de porter ma modeste personne à la tête du gouvernement de la République démocratique du Congo. Et à l'issue des élections du 20 décembre dernier, la Commission nationale électorale indépendante m'a proclamé provisoirement comme étant l'élu de la circonscription de Kasenga. Et donc, aujourd'hui, je suis venu conformément aux prescrits de la Constitution, notamment l'article 108, mais aussi ceux de la loi électorale, les articles 77 et 78, mais également du règlement d'ordre intérieur de l'Assemblée nationale, les articles 122 et article 19, qui, à la suite de ma validation, depuis le 12 février, comme député national, me mettait devant un choix. Et ce choix a été porté sur celui du mandat de député national. Informateur du chef de l'État, Augustin Kabouya dit AK-47 Ayambaki, patron ya MLC allié Jean-Pierre Bemba Gombo, na cadre de la consultation, reportage. Informateur nouvellement nommé na mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Augustin Kabouya AK-47 azali ko poursuivre ba série ya ba consultation na ye lobi eleki. Augustin Kabouya ayambaki chef ya regroupement politique MLC et allié Jean-Pierre Bemba Gombo. Au sorti ya audience oyo, actuel ministre d'État en charge environnement peut porte-parole ya circonstance ya délégation MLC APA bar MLC madame Eve Bazaïba Atalisaki Boye. Le compte d'aujourd'hui a été juste une formalité constitutionnelle à respecter. Vous savez que le mouvement de libération du Congo, y compris ses alliés, nous étions vraiment dans les bains de la campagne électorale, non seulement pour battre campagne pour le mandat du chef de l'État, mais aussi nous avons ratissé large dès le départ en déploiement des candidats et ensuite battant campagne partout. Vous avez vu personnellement le président national du MLC présenter les députés de l'Union sacrée, pas seulement du MLC, de l'Union sacrée, justement avec l'idée d'élargir la majorité confortable à l'Assemblée nationale. Il en sera ainsi, parce qu'on a battu aussi campagne pour les députés provinciaux, il en sera ainsi aussi au Sénat. Donc nous sommes pour la majorité, nous sommes dans la majorité actuelle pour consolider les acquis de la législature passée. C'est-à-dire sur le terrain, nous sommes forts, la majorité ensemble de l'alliance de l'union sacrée de la nation peut se sentir heureuse parce que nous sommes vraiment sur le terrain et nous avons une majorité confortable. Ici à connoter que sur les 42 regroupements qui Assemblée nationale et Zali Kokonte, Namokolo Yalelo, Augustin Kabouya AK-47, et ici à consulter plus d'une vingtaine. Et là, Zali ko démontrer que Azali déterminé, Yakosili sa mission avant 30 jours renouvelables une fois Oyo et Pessamelier. Yeah, Kiyo!
Commissaire divisionnaire adjoint à la police nationale congolaise en charge de la ville de Kinshasa, le général Blaise Kilimbalimba Zali continue à mobiliser les troupes pour la traque contre Bamoto dans centre-ville, autrement dit commune Yagombe. Azali déterminé pour faire respecter Mibeko pe Azali prêt pour céder na makelele ya balabala lobi eleki commissaire divisionnaire adjoint à la police nationale congolaise commandant ya ville province ya Kinshasa le général Blaise Kilimbalimba abimisaki ba troupe na balabala pour démontrer na population que la police nationale congolaise a remplir ba mission na ye kitoko et surtout en rapport concernant la situation d'interdiction de circulation ya ba moto na centre-ville pour na koloba na commune ya Gombe. Tangu azwaki maloba, le général Blaise Kilimbalimba a tikalaki déterminé na remplir mission na ye. C'est le suivi des instructions données à nos hommes de troupes et les messages lancés à la population. Ça concerne bien l'arrestation de tout moto, taxi ou non-taxi qui va prendre la ville de la Gombe. On les répète, les motos, toutes catégories sont interdites de circuler dans la ville de la Gombe. Sauf les motos à livraison qui sont identifiées. Et c'est ce que nous sommes en train de faire. Et vous venez de remarquer que ça c'est le troisième convoi qui vient d'aller à l'état-major. Donc toute moto qui circule ici est en train de s'arrêter. Nous avons déployé les motards comme eux, de sorte que s'ils empruntaient les ruelles, nos motards aussi, policiers que vous voyez à ma gauche, à ma droite, empruntent aussi les ruelles pour les mettre hors d'état de nuire. À la population, c'est de suivre les communiqués officiels et les directives des services de sécurité. Les services de sécurité orientent sa population, demandent à sa population de ne pas monter ces taxis moto en ville. Tout à l'heure, tu vois, un motard en fuite a voulu heurter en sens unique une voiture et ça a fait qu'il puisse tomber. Et une dame, une jolie dame, vient d'être blessée au genou. Son mari va l'aimer encore comme d'antan. La femme de l'autre qui n'a pas respecté les consignes s'est transformée en scène. On a montré au fait que la police, quand elle a annoncé, elle est prête à contraindre tout le monde. Et tout le monde a vu comment les policiers ont marché des 3 itinéraires. Et les autres sont restés dans les points chauds. C'est ainsi qu'ils ont engagé même les étudiants qui voulaient quitter Alista. Il y a d'autres qui sont restés pour s'occuper d'eux. Et ils ont été dispersés pour dire que l'ordre doit être respecté. C'est ça le sens de cette démonstration de force. Et Sengeli ko rappelé que depuis vice-premier ministre, ministre intérieur et sécurité Peter Kazadi a Zouaki Maloba mesure interdisant circulation à moto na commune ya Gombe, tension ezali ya komata entre ba conducteur ya taxi moto pe ba élément ya la police nationale congolaise. Hey Keyo. Assainissement ya ville province ya Kinshasa, le major Rémi Kanza mal à l'aise à Salaki descente na district ya Tchangu et le kaki ndenge nini Jordan Kanza pour na détail. Na routine na ye ya mikolo nyonso pona ko surveiller ville province ya Kinshasa oyo epesamela na maboko numéro 1 ya escadron ya la police ya assainissement ya ville ya Kinshasa, le major Rémi Kanza mal à l'aise, le fils de la promesse, akitaki na district ya Tchangu lobi eleki esika wapi tangu akomaki na boulevard Kimbuta tozali bongo na commune ya Njili a constataki déjà que ba terrasse ezali ya kofongwama na 10 heures s'il vous plaît, batandi déjà ba kiti na balabala misusu bazali déjà kubeta musique yango wana akitaki pona kocha ordre na terrain alors que bango moko bayebi ke mibeko si epekisa. Ouais, à toi la couleur Kimbuta. Tu sais toujours au Salama.
kolongwa wana toujours na commune ya Njili le major Rémi Kanzama Lalès achaki maboko na mwana moko azali koteka mai ya sachet eloko epekisama lisusu depuis kala awa na ville province ya Kinshasa appliquant sagesse lokola Salomon les fils de la promesse asaelaki stratégie oyo Haïti telema malamu Haïti osomi na combien 1200 telema wana okola soto to somi yango okola soto to somi yango okola soto to somi yango mwana memakate amemi nzokande izini ya production oyo ezwami na kati ya école tala ndenge kaka bozali komona babuili tata oyo yende fabricant ya bamai ya sachet ebongo soki otali bisika asalelaka mai yango pardon avec des rouleaux voilà dans sa citerne on ça doit être mal ah les citernes na bango grand usine excellence non ça ne va pas excellence ah oui boende ezalaka la force reste à la loi Kinshasa eza poubelle te major Rémi Kanzama Lalès musala kitoko keyo Caméra ya magazine na bino solo la plus kitaki na 7e rue esika wapi tokutanaki na ba sculpteur esika wapi basala ka ba art ya ndenge na ndenge balobaki na micro ya Fiston Pero. Ba Congolais en général, le Bakinois en particulier, oyo balekaka na commune ya Limete, plus précisément na 7e rue, place commerciale, ba monaka wenze ya bikeko oyo. Tikana yebisa bino ke awa ezali kobetama na ndenge ya danger awa boza na idete bapa ya bayaka ebele kosomba pe kosavoure loboko ya sculpture ya Congo ndenge bino moko bozali komona kaka boye awa biloko ya ndenge na ndenge ezali pe ezali kosalama sur place ata ya commande selon goût na yo bakobetela yo yango dada avec impact pe idéologie équipe ya magazine na bino epusanaki pene na bango pe basololaki kati na mulai esika wapi batalisaki ba problème na bango mais biso sko ezo se passer danger parce que Moussa tout ça matona maboko Rosa mutu aye na commande pour celle tam sur na 2 jours 2 jours moko et leur une semaine ate tam mutu su pa ye oko tsambongo wana mais moi est-ce que ozo bembongo mutu anso ate po maboko yande mona machine ko sa lelo aussi pe na po donc difficulté no ya liboso ya ngona ya mi balé pe susu en tout cas vente pe za mati quand il a été par rapport au pe susu ba payo bazoya awa na mboka na biso bazo déclarer chaque fois que donc in aéroport babiloko mususu ba okena ngo ezotikala ba douane ezoleka cher de loko wana ezoboma biso surtout ba artiste streetaire ezoboma biso makasi donc difficulté mais susu donc au moins ça plus yango wana mo na yebisu ezokotsa ma donc tout makasi na vivre na biso taka tofuta bana kelasi ndaku ozomona donc parce que le gamwana et comme mususu ayebo efasi makaba bracelet bablo moi mikie metam sur ça que le monde parce que le on te $500 mutaye pe ba sombi on akeno makene aéroport etikali mutwana atasoka ya osomba susu te donc difficulté en main ngwana la misère za mabete za bien mais siko toza belé bo biso c'est to kika na misère te toza belé biso neti biso to ngana ti azanga bina benga za mudato du jour misère za te du jour te misère et la ba jour ba exposition biso ba kota ka musu pe ba komisi ba quantité donc neti ngana za na yebi ke na teki ote na kote moi liaka pour na parler sauver donc c'est même que na misère kuna na yebi ke na ozona ngala mais siko et zaka temps et ça ferait ta solo mais misé pesa mabete za bien oza comprendre mais est-ce que za ba norme ba landelaka autant soucieux pour ko kokisa ngote za pe passe ozomona mais za bien mais nga ndeto za pour na nga na préférer na otekala nga nga ba difficulté na pesi pour na bango report mais misé za mabete za pe bien
bon eloko l'état kosala ezaka 7e te esangisi bawenze nyonso na baroyal na mbinza kuna na delvo donc esangisi biso nyonso donc tobaka Congo mobimba po ezaka na kisasa te Congo mobimba donc l'état faut abundela biso makasi mpona likambo ma ya kofuta badouane oyo ya biloko baosomba donc kala ezalaki mwa moto oyo ata mosusu asomeke kwa molai ya monene ake nango facilement lelo ekomi moto akebwe asombika mosusu 10 pièces 4 pièces eke 6 pièces etikali donc babiloko wana mpe quelque part ekomi koankese biso par rapport au vivre naso mpo tovivre kaka na awa sawa naza eloko mosusu nayebi te donc elo na 5 ans na bakonzi na biso oyo tozozela ya sika en tout cas balandela biso mpe likambo vraiment ouais en tout cas merci kombo na ngai Fiston Ngoyi Matala naza mwana Yolo Nord babengaka nga mingi Zamunda mpona mosala ya artiste on a bêti c'était kaka l'état vraiment alandela biso mpona likambo ma ya badouane oyo bato bazofuta surtout mpona biso bascritere ndenge ekomi moto asombi efrene na kati ya aéroport mpona nini par rapport au monta bazosenga ye na calculation eloko $500 yo osengi $700 so bazotala da ezopese donc yango difficulté yango wana yango mona asengi na l'état en tout cas alandela biso likambo wana bon mosala oyo eza mosala na biso tobandi yango mpe mwa kala mais problème toza nango awa toza na badifficulté ebele premièrement nanu mpo na vente okosala eloko boye mpo teka mpasi bapreneur baza te soki oyo ozwa ata mwa preneur moko boye soki asombeli ekeko kaka na aéroport na biso ya Pambawa mpo ekeko ekende moto akosomba par exemple asombi ekeko $10 mais bakende kofuta ye badroit kuna na aéroport tamosu $20 ou $30 donc toza na difficulté makasi sikoyo moto asasombi eloko $10 badroit oyo okende futa na aéroport kuna $30 eske lober oyo osombela biso so ekende akoya te donc toza na difficulté makasi kote wana finale donc kote wana toza na difficulté makasi en tout cas gouvernement faut atteindre biso problème luka atteindre biso problème parce que toza ba difficulté nano mpona kozwa ata bamatière oyo pasi soki gouvernement osala biso ata baindustrie ke permettre biso bamateriel tozala nango mpo epermettre biso ndenge ya kotravailler ekozala bien bamateriel soki tozwi ça va mais tala nde nazotravaille na makulu naza baéquipement bien te mais nayebi mosala l'état azokipe biso te tozosouffrir na niveau moko ya kosakana te mais sikoyo nani akoki kosoutenir biso yango toyosenga na gouvernement asoutenir biso eza na baéquipement ya pamba mpo tomeka kose retrouver lobi bon lokola la police azali awa nde la police atayelaka biso biloko wana toza na bamoyen ya kosala mo badépôt minene eza te donc tozodébrouille kaka wana la police aza wana mobumbibumbi kaka biloko awa bofiniki ye atayeli bino na ntongo bofutifuti mo badroit ndenge ezalaka donc toza mpenza na mission ya bien te na neti biso oyo tozosenga l'état nde asoutenir biso mpo baluka mpe ndenge akoriente biso tokóma kuna mpo biso ya misusu oyo nana tokomi ata kuna te toyebi mpe ndenge nini nzela nini tokoleka po tokóma kuna te ministère oyo ya biso moko ya culture tiaka biso ata 4 mais toyoka kaka azosoutenir bamusicien azosoutenir baartiste comédien mais biso basculpteur en tout cas batalaka biso te en tout cas côté wana l'état luka balola nano miso atala mpe biso po tolongwa mpe nona badifficulté toza bon difficulté ya mosala eza kaka par rapport ya bamateriel nde eza nango mpasi te matériel eza ebele bamoyen de transport nde esalaka ke wi tokutana mwa badifficulté ya mwa makasi mpo parce que awa biso na Kinshasa bamateriel tosalelaka eutaka meme intérieur partie intérieur nde sikoyo difficulté ka batransport toza mpena na bamoyen de transport te nde omona kaka nde tozobunda boye selon biso matériel biso tozwaka mingi eutaka kwangu mingi eutaka mpe équateur nde biso tosalelaka biso mpena toza na posa yo mo omona marché ndenge ezali marché na biso oyo
ya limité oyo eza donc Delvo biso nde pena tobombi nde art nde ya RDC pena eza na moins visibilité parce que na ba visibilité pena te mais moins visibilité par rapport que oui oza pena na marché moko yo mozomona nde ezali biso biso moko nde tobunda kaka na moke po parce que marché sala nini ezala ya malamu eza kaka ke oui par rapport que oui batie biso nde batika biso po parce que tosala parti wana mwa respect ezali na bato nyonso to bayaka soka ye même nini awa soki moto alobi ke otracasserie nini ezalaka te ya malamu nde yango wana mais visibilité pena oyo ezalaka pena ke bamarché mosusu nde tomonaka ya vannerie ya baniveau neti ya bani neti tokoloba lokwa neti baivoirien bacamerounais banani mais toza na bavisibilité wana ti bon tokotaka na mise te par rapport ke mwa badifficulté eza mwa makasi eloko okotya na mise ta mosusu eza ke wi te leta yebi ke wi te moto inteli boye akotisi eloko boye po mwa eloko ezala mais toza pena yango nozobi tozotravaille selon biso somona eza na ebele mosusu omonaka tozoyoka kaka bakendaki boye bazwaki boye basalaki boye biso pena bakolo mosala pena ke tozotravaille omona moto kezobima boye babénéfice wana pena eza na tozomona boye biso moko mwa bashe mwa sachet mwa table ka nde eza boye soki tobashe mais okeza ke wi te façon ke nde ezala pena ke mwa depo mo boye depo pena ke wi ya baartiste toza nango te bon neti tokoloba de façon ke neti licence donc moto asali eloko na asombi licence aza na licence na ye bon bamoyen wana pena nani tokomi nango te bamoyen nani tokomi nango te yango tosenga makasi ka leta cadre biso pena na bafaçon ekozalila acha pena baartiste na bandenge moko ndenge baartiste mosusu bazali leta atala biso asoutenir biso pena toza baartiste ya mboka oyo lelo biso nde toza bo atake na bapays mosusu tokodefendre malgré ke biso tozangi bamashine oyo eza ke wi te ya nakoloba lokwa neti bamashine pena nde baninga mosusu baza nango basalela mosala rapide basalela mosala na bafaçon moko boye bakondition mosusu osala na maboko yango ozomona ke osenga kaka ke wi leta soutenir biso pangi na biso atala yango pena ekozala bien soki gouvernement oyo ezoya oyo lisusu ministre oyo akobima lisusu atala pena kaka na biso ekozala malamu biloko eza makasi te esenga biso bosangani mpe ezala mpo nyonso to ezala malamu babi ke bato misusu basangani bapesa force mosusu oyo ezangaki na bango na yango tolobaka kewi leta talaka na biso basusi na bango ezali nanu ebele kasi kozala malamu soki bakonzi ya ministère ya culture et art bayoki préoccupation na bango ezala même bato ya bonne volonté homme d'affaires bailleur de fonds esika ya koinvestir yango yo po na kovaloriser culture ya mboka po awa des fois te talent elali awa otie tembe upesi mbongo na yo awa bakoki pe kosalela yo babimiseli yo ekeko ya arobase mokuna le parzuria de la République autorité morale de la jeunesse yo soki otali aveni Dima na commune ya Kinshasa okoyoka mawa ebebi na ndenge ya kosakana te Serfel Uzolo reportage awa tozali bongo na aveni Dima na kati ya wenze ya Sikida na commune ya Kinshasa oyo ekenda ntango bondimela ngai kendoko la ngai de granzela oyo ezali ya kobeba bokoki kondima te botala bino moko salite
potopoto ya ndenge ya kosakala te awa vraiment ba mama oyo batekaka awa ba épice bazali koteka kaka la basalite oyo et puis soko oye kosomba biloko awa tikala yebisa oke soki ozangi na yo bot okobeba la ndenge ya kosakala te po nzela ezali ya kobeba makasi ya ndenge ya kosakala te bavendeur baacheteur bazali kolela ntango nyonso awa na gouvernement kasi bazali kokipe bango te po depuis ebeba esali presque 17 ans mobima moto ya kolobela bango azali te bakamion oyo yakola biloko ya koteka moye ya kokotela kati ezali te mpo na kati kuna kutu nayebisa bino potopoto ya ndenge ya kosakala te mambu ya ntsoni boyoka bango moko ndenge bakomunike. Toza na Dima Zikida aveni Dima yango pere tozonyonga na bakonzi na biso oyo ya mbuku seri ezalaka tabule ya zawa ese Zikida ekoko kozala potopoto ata mokolo te basa bagénéraux baokota na kati ya wenjo basa bagénéral baokota bakonzi minene baoleka awa na bajipi na bango akanda awa na potopoto bon bakoki kozwa position teke bakobongisela biso Dima papa nzela oyo ebebi bayaki mpo basala basali mopanzi wana bango baleki ono koto bango moko basala te batala nete ta ya nzela boye premier marché ya épicerie na kati ya république démocratique du Congo yango oyo première épicerie mais neta oyo soki un occidentaux ayeye komona boye vraiment komona biso balaki toza mo sérieux ye moko gouverneur azali wana bato balandi bourgmestre ya commune ya Kinshasa aza awa alekaka awa monaka bapromesse ti lelo atikala koréalize te kutu ekomi ebebi kutu par rapport a ndenge ezalaki boye vraiment un étranger ayebike na kende épicerie ya Kinshasa ya kosomba eloko aya komona nzela ya boye toyokwama tosufi bino batango bozomona ezobeba botala yango abu tala kakabu toza na Zikida oyo kisonga Zikida nde yango oyo ezalaka ya kala wana tala ndenge ekomi donc moye te tozoteka te omoi nde tokosala te papa biloko kosopana bato nzela kolekeleza te bakonzi bazokipe te baterase nyonso eza bouché donc moye te ndozomona ye moko miso na nyonsomona yango gouvernement provincial la ville province ya Kinshasa bozomona te po avenir Dima oyo na Zikida ezali bongo miroir munene batu ya ndenge na ndenge bayaka kosomba baepisi awa babiloko ya ndenge na ndenge mpona kolia mpe mpona komema bango na extérieur ya pays kasi degré ezaleli bolukila bango solution botia bango na ete ya kimia bateka malamu pour que esala susu fierté ya mboka oyo s'il vous plaît botrouvele bango solution bomona me bobongisa te esa pasi ekei édition ya mokola lelo ekomi na suka. Merci pour la confiance et fidélité botika to dédié yango na la Barbie Sandy Sabrina Omana belle dame alandaka biso mikolo nyonso avec impact p idéologie botika to souhaiter joyeux anniversaire na net likondi azali ko célébrer mbotama na ye mokola lelo kolia ezali au rendez-vous champagne ezali komelama lokola mwana musala ekoinda mabe bozapelaki na ba image ya mokola lelo pesa merci na Israël Mbouyi champion play l'homme mystique azalaki na sima caméra régie finale de Simamaki na l'ingénieur Mike Yann Moulamba les génies ya wolo bama tabaki taba balukalo mabele fils mani boyika machine na préférable bino tokutani lobi